Question moko boye oyo yo pe oza wana eza ema ke question te eza que euh, Eclipse Mososo bowumeli makasi na président na yo moto to ayebi yango président na yo mpe alobaka malamu na yo ta mosusu eloko moko olobaka na ye na kuzu ou bien olingaka oloba na ye mais ozwaka occasion te topesi yo vraiment micro Camera ngo wana omba azali gloria azali nga nazali président na yo mpe azali azoyoka yo oloba na ye eloko oyo peut-être ozwaka courage ya koloba te quoi. Po ye azalaka na azalaka na bakanda mibale apesa ngai ocomprendre azalaka na bakanda mibale apesa ngai nga mpe na profite ye alobi nga na profite naloba yango omoni eclipse ndenge azali wana azali parmi ba musicien oyo aye na voiture na lopango donc soki mpe soki bakosali nga mpe prix soki mpe eza mpe prix wana nayebi te e balobi prix ya voiture nakoti na ndako mbala moko nasombeli ye voiture nayebisi eclipse na zwa voiture yango ezalaki mercedes moko boye coupe 300 Nabi Eclipse, lopango eza monene, tika voiture wana napesa yo mbongo okende koyekola kokumba, nsima bongo ya kozwa voiture wana. Akosa ngai, alobi no eza ngai na nokumba yango te, banokumba ngai. Mais nabi bon, ça va, donc ozwa voiture kasi. Donc osombeli moto voiture ya discussion te, yali peut-être bayebisi yo ke présent naluka voiture moko bongo osombela ngai te, yali kaka ke présent namoni voiture wana nasepeli nango. Ah, nakoti na ndako nasombeli ye voiture wana. Voilà deuxième question euh, pour la verbe soki omoni mutu pour na mbuma se moko ya nzete na ye akomi kolinga kokata nzete mobimba c'est que euh, c'est qu'alingi alingi atika mokili. Oui parce que omoni elingi oloba boye soki omoni mutu mpo na posa ya mbuma kaka moko na nzete eh, mutu aza na nzete ya manga na lopango ayoki posa ya manga ba manga eza ebele to atinda babukela ye mbuma manga moko mpo alia alobi kaka bokata nzete mobimba donc c'est que ye azokanisa soki okontinue kovivre na bato te. Azala na surprise moko oyo azalaka musicien na yo ya kala ya kala mava na, na toloba kombo to passe au voir na ye mpo na bileka na mongongo okoyeba ye président wazekwa considération nini ozwaka ba musicien na yo bana oyo ogéraka na groupe culturon pays ville premièrement ozwaka bango lokola baleki deuxièmement lokola bana misala troisièmement lokola bana oyo oboti Non, na nyonso to wana olobi wana eza ndenge nazwaka bango te nazwaka bango lokola ba collègue nyonso nalobi ozwaka bango kaka lokola ba collègue eh, neti ba collègue donc ndenge na ndenge toza wana soki namoni primaire na biso par exemple nondo akoti aye na répétition donc naza na nani osangana te parce que na ye nani virus drummer okay. batteur na biso akoma na ye virus nondo Téléspectateurs, bienvenue sur votre émission. C'est une émission spéciale, je peux dire. Je voulais dire que le vidéo parle, mais c'est pas le vidéo parle parce que c'est deux sites qui présentent cette émission par rapport. Il y a musique congolaise, un artiste, on va en parler avec vous. À côté de moi, je suis avec euh, Freddy Akimbe, Cléboa, Cléboa, où il a dirigé par Delana, celui le cordeau à Cléboa, Delana, la Pembe Nanga OP, Omba Potongo, Cléboa aussi, Numérica aussi, tous là, par rapport à Mais avant de commencer, je commence par Freddy, tant qu'un homme. Bonjour Freddy. Oui, bonjour euh, Gloria Olangi, bonjour Thierry euh, Ngandou et puis euh, de la Nation, un bon tonton, voilà. Omba Potongo, Cléboa Numérica. Bonjour Nayo euh, Gloria Olangi, bonjour na mon cordeau Freddy Akimbe, bonjour euh, na 001 de la Nation euh, Tonton Mbanda, Cléboa, merci beaucoup. Et patron site Nayo. Thierry Ngandou. Thierry Ngandou, euh, bonjour à vous aussi. Et bonjour à euh, Pichou Mangaya, Herman Emporio, Maman Emily Nzemba na Londres. Bonjour. Maman Emily Nzemba, motema tous pepele mbetolo, Gauthier Mascotte l'homme idéal, Papa Capital Osala pourquoi pas aussi ta Jani Sita Tchunga Mputu ya Anita Sita merci. Rami Amis levé oboki ya ya Willy Mucheni te ko damboka. Eh, ya Willy Mucheni joyeux anniversaire parce que tozo continuer ko fêter ba champagne ezo melama ezo melama pe ko melama kaka parce que yo wa vraiment boss. Merci Thierry Ngandou, Baramoutouri, Yanga Moko, Janice Tanchunga pour tout. Merci. Aujourd'hui, équipe Vanza, par rapport à quoi on va en parler avec un artiste congolais. Wasali Mingi, c'est un écrivain, historien, en République démocratique du Congo, Banda Banda Tilelo. Oyo bengami na komba Félix Wazekwa Mkuwa Bongo, monstre. Oyo azali président ya Cultura Pays Ville. Freddy Akimba, va to benga no ye moko monstre, moi commentaire par rapport ya moto to ko yamba pa moto ba proverbe, moto ba réponse, moto makambo. Oui, Gloria Olangi, oza vraiment la raison, il y a moi idée oyo, et puis parrain fondateur, il y a émission, il y a Boye, et ça y est mon repère Félix Wazekwa, et en haut, tu préféré tout baranae, donc ça dit toi barapé originalité à artiste na biso, ba uta wapi, ba sala nini, ba botama ndenge nini, moi ba biloko wana et ça rend moi bien. Le roi tobani na ye moko na yebi ke lobi tokosala mpe na bato mosusu oyo baza baartiste congolais, ezaka baartiste te, eza mpe même badiaspora et puis bamécène, bapoliticien, bato tout, même ata olingaka no biso te, mais tolukaka toyeba vie na yo mpo tobeta masolo wana. Omba Potongo. Voilà, merci Gloria Olangi, merci déjà na Mokua Bongo Monstre d'Amour na Kondima tozwa ye en téléphone, na téléphone, parce que aza na Kinshasa te, aza bongo pour le moment en étranger. Paris. Na Paris précisément, mpona kosala kaka bamosala kaka, mpo mosala kaka nde moto ebengaka bango kobima libanda ya mboka. Yango tokosola na ye à l'heure large toujours de cette émission, mais par téléphone nde tokozwa ye koyeba kosola baquestion toza nango biso misato ande tokosala mipiko baquestion mpo toposer Monstre d'Amour, parce que toye mpenza kosala mosala, mais en téléphone. Avant tobenga no monstre, mpo tozobenge déjà Fredi Akimbe, mwa proverbe nani apo ya Félix okanga na moto mo eloko mwa alobi compliqué mwa vite lelo omonaka yano nango te, okopose motuna eloko edérange ngai Fredi Akimbe ti lelo? Ah, eza ebele, eza ebele. Moko aloba banzete ezalaka misato na kati ya zamba: moko ya kotelema, mosusu ya kotengama, mosusu ya kolala. C'est-à-dire proverbe wana na comprenant que Félix Wazekwa musique nde ebimisa cachet moko ndire kaka nde toyebaka. Bato mosusu balobaka ke bamusicien baka mayele te, mais na comprenant que Félix Wazekwa aza mokuwa bongo. Il nous a répondu. Toza déjà dans ligne na président Félix Wazekwa. Oyo toza déjà awa, président Wazekwa. Bonjour président. Oui, bonjour. Toza na plateau awa, basite oyo etalamaka monde entier. Toza na Clebo wana lisanga bana Congo na moko mpe aza jeunesse ya Clebo, matravaka mpe na numérica. Tokosolola, bakopose motuna par rapport ya mwa musique ya présent Wazekwa en général. Oui, merci, il n'y a pas de problème. Tobanda na mwana mwasi Omba, abanda kopose motuna na présent Wazekwa oyo aza na Paris. Tozwi ye, présent ya groupe Kitura Payville. Omba. Bonjour président. Oui, bonjour. Boni santé kuna, président? Oui, ça va très bien. Nous allons s'occuper bien parce que nous pour l'écriture, il y a livre oyo nazosala, d'une part. Deuxièmement, il fallait même quoi, un instrument. Donc, il y a mosusu quoi pour remplacer pendant la répétition, la biso, le concert elekaka bien. Et puis surtout, batravaux et album oyo ezoya oyo tozobenga Boza Mabe. Voilà président, na kolinga tozonga mwa moke nsima, opesa biso nanu mpo na yo, président Monstre d'Amour Mokwa Bongo. Toyebi moto mayele ebele. Opesa biso nano lecture na musique congolaise, ndenge yo moko ozozwela yango depuis obanda musique ti lelo 2016. Okosala lecture nini sur la musique congolaise? Lecture ya musique congolaise? Ouais. Oui, c'est-à-dire que faut to distinguer biloko mibale. Eloko ya liboso ezali ke musique yango moko, koyeba koyemba, koyeba kobeta baguitare, koyeba kobeta bambonda, donc wana en tout cas toza pembeni ya kobosana yango te, toyebi toujours kosala bongo. Eloko oyo ezogêner biso ezali kaka nde business ya musique. Yango nde moto eza na badifficulté. Voilà, ntango tozalaka na badisque ya kala, badisque vinyle, soki obimisi disque na yo, oyebi ke donc quantité wana kotekisa ezali vraiment oyo usine esalaki. Mais lelo tokoma koyokama partout baya na bato oyo basombi ata produit te, bakopi yango kaka, oyo tozobenga lelo piratage quoi. Voilà, eloko wana ezoboma musique mingi premièrement, et puis deuxièmement toza na problème oyo oyebi ke moyen tobeta susu par exemple facilement na bamboka mosusu eza te. Eloko wana mpe ezoboma mpe musique na biso parce que euh, faut toloba yango, mboka oyo pouvoir d'achat ezali ezali ba pays occidentaux, donc loba toza lelo na accès na yango te, ezobomela biso mosala. Est-ce président ndongo olobi ke bozobeta lisusu libanda mboka te, vous parlez personnellement ou to ozolobela mpe mpona baninga mosusu? Oui, parce que biso nyonso tu nayebi ke soki eza na bato babetaka lelo na poto, or nayebi bato mosusu, bagroupe mosusu esalama na poto, babetaka ba vendredi, ba samedi. Ezolakisa nini? Ezolakisaki bato bazalaka na mposa musique, parce que bagroupe wana ntango ebetaka, basala ezalaka vide te. Mais babetaka mpe banzembo nini? Babetaka banzembo oyo ya baorchestre bayebi na niveau ya mboka. Donc souci wana vraiment eza na bato, quelque bato bakendaka mpe baconcert na bango wana na poto. Mais kozala bien, baorchestre pene ezonga ndenge ezalaki, toye tobeti, tozongisa ça. Président, est-ce que okoki permettre ka tokobenga yo chansonnier to parolier? Félix Wazekwa, c'est un chansonnier ou un Pardon, nayoki te. Nabi Félix Wazekwa, que vous êtes monstre d'amour, vous êtes un parolier ou un chansonnier? Olobi parolier ou bien Chansonnier. Oui, nyonso tout, hein, nyonso tout. Donc eza difficile na motu neti ngai opesa ngai caractéristique moko. D'abord naza intellectuel, hein? Naza intellectuel d'abord, je me définis comme ça d'une part, et puis d'autre part je me définis comme étant un chorégraphe, un danseur, un chanteur, évidemment neti toloba wana chansonnier. Donc vraiment naza na chance ya kozala un peu complet na niveau ya musique. Koni nayebi kobeta baguitare, nayebi kobeta bambonda, bainstrument ebele. Donc vraiment musique eza mosala na ngai. Et félicitations déjà, parce que oyebi déjà nyonso, oza vraiment artiste complet na mosala. Président, nayebi ke tozwi yo na téléphone, nayebi ke bato ebele bazolanda biso, batéléspectateur, bafanatique no mpe balingaka monstre yango, balingaka la bonne musique oyo eutaka na monoko na yo, ebimaka oyo epesa esalaka bango bien. Mais question na nga misato mpona pose, napesa mpe bandeko na nga côté baverbe. Président, ezalaka nini? Ovanda kokomaka yango, ozalaka nango ebele, ovandaka nango okomaka, to ezalaka inspiration, to osinspiraka na nini par rapport a baverbe no nyonso? Oui, donc ezali don, ezali don, babenga yango kozala na sens ya formule. Donc heureusement tosalaka ebele na mokili, toza bongo. Ngai bon, eloko intéressaka nga mingi na banzembo ezali message. Baloba message moko boye ekoki kotikala na bato, peut-être mélodie etikali nango na bato te, mais mwa maloba wana etikala na bato. Donc souci nango ezalaka bongo. Maloba mosusu okomona ezoyela yo yango moko, parce que eza mosala olukaka, nalukaka toujours kocréer. Maloba mosusu mpe ezali baprojet mosusu mpe ezali yo moko ovandi, ozoraisonner na likambo moko mpe ozoluka na koloba nini po esimba. Voilà, donc tête na ngai mobimba, neti lelo livre nazosala ezotourne kaka sur baverbe oyo naloba na baexplication nango, et puis na makambo mosusu oyo eza tellement bien, mais moyen koaborder yango na banzembo eza te. Donc basujet mosusu moyen tiango na nzembo eza te, tozali obligé okoma yango. Voilà, donc yango namoni nazali plus moto oyo aza na inspiration, toloba don ya kozala kozwa batexte, batexte elaka facilement. Voilà, président, nga naza déjà na mipiko ya baverbe na nga oyo nangi lelo mpena oexpliquer biso yango. Nayebi ke biloko olani mpe aza na oyo aye, Fredi mpe aza na oyo aye. Vraiment toyebi vraiment mpo todécortiquer baverbe, parce que bamusicien misusu bazokota studio, bazoyemba, mais baverbe eza te. Tozocomprendre kaka bamakambo mosusu na banzembo, même soki mpe na nzembo boye guitare elekaki mwa makasi, oyoki maloba bien te. Mais na baproverbe nde tozose retrouver, musique ezobeta mais ozoloba na maloba, mélodie eza te, mais yo ozoloba kaka. Vraiment édifiera biso. Wana aza na mipiku na nga. Président, vraiment nayebi kozala mpona korépondre biso. Napesi maloba lololani. Président Wazekwa, toza mpe na Fredi ya Kimbe oyo ya cleboa.com, mpe ye mpe aza na motuna kosolola. Mais toza mpe na invité surprise moko tokobimisela yo avant invité, avant émission esila, oyo azalaki mission moko ya kala, mais akóma na makambo mosusu. Toza na ye, mais tokobimise nanu te, tosolola nanu makambo yo tozoloba. Fredi ya Kimbe. Bonjour président. Oui, bonjour. Président, koyoka yo et puis kotanga kombo na yo Félix Wazekwa, Mokuwa Bongo, monstre d'amour. Déjà eza kolakisa ke okendaka mingi mingi ba na ba analyse ya ba sujet moko ya makasi. Ngai ngai natuna yo motuna moko boye, président. Excusez nga parce que nga naza moto na vérité nde babengaka ngai. Pourquoi Félix Wazekwa bayeba ye na mode moko ya rancune? Bayebi na nini? Na mode ya rancune. Donc Félix Wazekwa aza rancunier? Oui, c'est-à-dire que eza définition oyo ozopesa na mo wana, rancune. Soki rancune elingi olakisa ke soki moto asali yo mabe, yo mpe faut ozongisela ye mabe wana, donc wana nga wana eza ngai te. Mais soki rancune elingi olakisa ke soki moto asali yo mabe, osala effort mpo obosana elongi na ye te, mpo abandela te, wana nde naza rancunier. Donc vraiment na olinga te moto asali nga mabe mbala liboso abandela yango deux fois. Voilà, donc wana nde wana mpena nalobaki naza rancunier. Mais rancune oyo ndenge tozwela yango, moto moko basala ye mabe, ye bazose débrouille, azongisa mabe wana neti akoti motema mabe na kati, wana aza bongo te. Mais est-ce grave, oyebi Bible makasi? Oui. Parce que nalandaki mwa émission na yo osalaki na pasteur moko boye oyo nabosani kombo, pasteur Godé, voilà. Oui, komona ye Godé Mpoyi. Et voilà, pasteur Godé Mpoyi. En tout cas, ndenge ose défendaki elakisaki vraiment ke oyebi Bible makasi. Mais na Bible mpe balobi moto asali yo mabe, okolimbisa ye sambo, tuku sambo na sambo, ndenge balobaka. Sikoyo, est-ce grave, ata moto asali yo mabe, okoki kopardonner te? Te, nalobi moni, nalobi te, nalobi ke kopardonner eza eloko mosusu. Na kosala nde effort nabosana elongi na ye te mpo abandela kosalanga mabe te, c'est tout. Donc nakolimbisa motu, mais elingi oloba te ke tozonga na ndenge tozalaki. Okomprendre oyo naloba? Donc nayebi ke donc moto wana naza so motu boye, naza na problème na ye te, mais en tout cas nalingi so abandela mabe oyo asalaki nga te. Voilà, c'est ça, dans ce sens là. Mais kopardonner, yo moko, je pense que soki ozokende ba barépétition ya Culture ya Pays, omona jeune garçon moko aza wana, Ced le Play, alongwaka mpe na Culture ya Pays. Oui, donc voilà, mais lelo aréintégra, nazongisa ye na Culture ya Pays. Bato ebele mikolo okuti ezoya, boyoka susu baannonce, nazongisa so bato mosusu ya kala. Donc voilà, comme nango ezali ya kozala te ke boyaka kolimbisa bato te. Naboyaka nde nakotoye moto asala, bato basalanga mabe, de peur ke babandela yango lisusu. Omoni, moto mosusu ntango akobandela yango, le mosusu ozala so vivant te. Yango wana, donc eloko wana ebangisaka yango mwa te. Voilà, eloko ebangisaka mwa moke, batitre ya album na yo ebandaki kokende plus makambo ya bolingo, mais sikoyo tocomprendre te, monstre d'amour achange, akomi boa mabe. Boa mabe, banani baa mabe? Biso bato ya mokili nde toza mabe. Donc ngai na yo, bandeko nyonso toza na bango, boza na bango wana na plateau, donc biso nyonso bato ya mokili toza mabe. Ezali constat moko nasalaki yango ndenge olobi kaka ke na ntango ya Bible mwa mingi, ezali na texte ya Genèse chapitre 6 verset 5 à 7. Namoni ke na ntango nakomi, nazotanga place wana, namoni Nzambe asiliki, alobi: "Nazo regretter mpona nini nasala bato, faut naboma bango." Tala kaka Nzambe oyo atonda bapatience, oyo mpenza falimbisaka mpena ndenge olobi, soki tokosambola na sambo wana. Mais amoniki faut aboma biso, donc faut aboma bato parce que bato baya mabe. Azwi, atindi déluge, mais Noé na quelque bato batrouvaki faveur na miso na ye, asauve bango mpona mokili kaka econtinue. Donc phrase wana nde esala yango mpasi mingi. Nzambe azoba na regretter mpona nini vraiment asala bato. Eza facilité yango. Nomoni lelo nazwaki titre wana, nayebi ke non, soki Nzambe alobi boye, eseki biso bato toza mabe. Mais toza mabe na nini? Na makambo ebele. Alors ngai nakomeka te koloba na album makambo mosusu oyo, par exemple, namonaka ke ezali mpe kozala mabe. Eza kaka ndenge nasalaka periode nzembo moko yaka complexe quoi. Olingi oloba te ke nga moko mpe nazalaka na bacomplexe te, biso to tozalaka na bacomplexe. Mais nasalaki nzembo wana mpona kose décomplexer. Donc nzembo oyo boa mabe mpe album wana ezali mpe mpo toyeba mabe mosusu mpe oni tanto mpe osalaka mabe moko boye, mais yo opesaka yango kombo mosusu. Mais ntango yo omona oye bato babenga yango mpe mabe, ah, tanto tiki souci nango ezali kaka tokoma na ezaleli moko ezala bien quoi. Vraiment. Voilà, na ndenge oexpliquer wana, opesi vraiment badétail bien. Mais neti album yango ndenge eza wana, parce que I Love You nanu vraiment bato baconsommer yango bien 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 te. Eza na ba na batitre mosusu oyo eza na kati, eza na barumba ya bien, eza na bachant ya bien, mais est grave asali yango vraiment promotion te, mais asali publicité nde pe promotion makasi ya fimbu. Nayebi te eza dû à quoi. Non, nasimi na question na yo. Fimbu, œuvre esalaka mingimingi promotion na yango yango moko. Moni yo ovandi na ndako, omoni mbala moko bajoueur baza na stade, batie bi bazobina fimbu. Est ce que nga vraiment nakobenga bajoueur, nayebisa bango so botie bi bobina fimbu? Balobengela bango ndenge nini? Donc fimbu eza eloko moko lelo eza lokola neti hymne ya sport na biso ya foot. Vraiment nazo remercier mingi mokonzi Denis Kambai na l'effort azosala lelo mpona sport na biso na kati ya Congo. Donc fimbu lelo ekomi lokola neti mwa hymne national moko boye. Eza ngamu nasali promotion nango te, yango moko bino moko nde bosali promotion ya fimbu. Omoni, bosepeli nango, danse mobimba okokobina yango, bana baza wana, bana mpe bakobina, baparent baza wana, ozomona. Je pense que eloko wana nde esali publicité ya fimbu yango moko. Mais nazocontinuer kosala baeffort mpona I Love You, nazocontinuer kosala baeffort wana. Na siso ozotala na télévision, omona baclip elekanaka ya banzembo lokola bakale gourmand, banzembo lokola kale gourmand, toyebaka pito pito oyo ya pito lukaya wana, mpona banzembo nani alambi. Voilà, vraiment, donc banzembo ezali bien, banzembo lokola La Grande Dame oyo nayembeli mama Kati Kayen. Non, biloko mpena ezali ya bien. So otali nzembo ya Junior Wendo lokola Ambulance, ozwi nzembo ya Fleury Fleur lokola Premier Soin, nyonso tona eza banzembo kitoko. Mais comme tokomi nango, ezali ezalaka mwa mpasi ndenge batv mpe ekoma lelo ebele. Et puis okoremarquer lelo na Congo bato bakomi plus na mwa goût wana ya kozala na bachaîne étrangère quoi. Donc na bandako ya bato mpo mona ndaki batie bato, yo ozosala effort banzembo eleka na bachaîne na biso ya Congo, e bato ozotala bachaîne sikoyo câble, eza facile te. Donc vraiment musique ezokende na côté moko boye. Naza prophète te, mais tozoboma musique na biso biso moko. Vraiment. Bon, dernière question pour Nazong Serglo Langi. Est-ce grave, musique est dans la position nini na et pas est grave? Olobi? Musique est dans la position nini et pas nao. Oui, c'est-à-dire que mpo na ngai, d'abord mpona loba mpo na ngai, mpo na mokili, c'est-à-dire tokovivre te pendant une semaine sans que musique ezobeta te. Moni, donc moto akosala na ye mpe 2 mois akenda hôpital mpe aloba posa hôpital. Moni, moto mpe akozala na bilamba ya kala, koloba te ke ah, posa elamba sika te, azofanda na bilamba na ye. Ya musique, vraiment tosala mpena un mois musique ezobeta te. D'abord même bagénérique ya baémission na bino ezala botia déjà musique, ezala information soki olingi ebanda, ebandaka kaka na mwa composition moko musicale. Ntina bopito lelo musique ezali, donc musique ezali eloko parmi biloko oyo Nzambe asalaki. Même na banyama bayembaka, tala kaka, ozomona na banyama bayembaka mpe, toyokaka banzembo na bango mpe ezosepelisa yo. Mais okokende na zamba te ke banyama basali eloko moko boye, yo moto ozwi yango mpe oseservir nango. Donc musique eza eloko monene. Yango nomoni mpo na ngai nasepelaka mingi ndenge na oui. Nde nalobaki na plateau, tokozala na surprise moko oyo azalaka musicien na oyo ya kala ya kala mava na toloba kombo, topasi ovoi na ye mpona yebeleka na mongongo koyeba ye. Président Wazekwa, considération nini ozwaka bamusicien na yo, bana oyo ogéraka na groupe Culturant Pays Ville? Premièrement, ozwaka bango lokola baleki, deuxièmement lokola bana misala, troisièmement lokola bana oyo boti? Yango na nyonso ti wana olobi wana, eza ndenge nazwaka bango te, nazwaka bango lokola bacollègue. Nyonso nalobi, ozwaka bango ka lokola bacollègue? Neti bacollègue. Donc ndenge na ndenge toza wana, soko namoni primaire na biso, par exemple Nondo. Akoti aye na répétition, donc naza na Nani? Osangana te parce que na ye Nani? Virus drummer. Batteur na biso, akombo na ye Virus Nondo, Ketchup. Eti Ketchup soki ayebi na répétition to baindice mikei to baeclipse mosusu, donc nasepelaka mingi mpo namoniki bango bakosala likambo oyo le mosu wana kosalango te. Donc toza kose compléter, toza bacollègue, voilà. Mais ndenge ezalaka même na baéglise ya mokili, oni bakolo ata boza bafrère ndenge moko, mpe bakoloba kaka leta kosenga bino botya frère moko azala lokola chef na bino, po so likambo batunaka ye. Voilà, nga aza neti frère moko, collègue moko aponi nga sikoyo mpo batunaka makambo ya culture. Mais voilà, donc baza na collègue na ngai, naza na respect mingi na bango. Bomona nasala ndenge effort nasalaka mpona kolata bafille, effort nasalaka mpona même biso moko, omona apparence na biso mpo ezala bien, mpo ngai nakabola musique tike oyo ya na mikolo, oyo ya bana mike, oyo naloba boye, oyo nakoloba ngo na butu te. Donc nasalaka musique moko pour toutes les générations. Donc wana mpenza bacollègue na ngai, bana misala mpe, bon, bana misala te, bana mosala te, c'est pas pareil, parce que na musique eza ndenge nini? Omoni ngai nazozwa mwana mosala boye lelo na mwa bandako naza nango, naza quand même na badomestique. Alors lelo okoloba na domestique na yo: "Sala boye, nalingi sala boye", akochange mpenza mingi te. Mais musique eza bongo te. Motu musicien na yo okoloba: "Non, nga namoni tobeta boye", mpenza bongo esimba te. Wana aza so mwana mosala na ota komi collègue na. Présent Wazekwa, oza bamusicien mingi banga na Poto, bamisusu banga na Kine. Tolongoli Flori Fleur, tolongoli Junior Wendo, tolongoli Pichun Concorde, tolongoli baoyo tu bakenda ya na musicien no moko boye azalaka su na groupe na yo te. Na ngai ba soki okoyeba moto na koloba azalaka su na groupe na yo te, mikolo eleki ebele, achange même na mosala, atika monde ya musique. Est ce oyebi ye? Auti Poto ou bien eza moto akini? Azalaka na Kini. Nayebi te, en tout cas naza na banini to bandangi na bango. Te, musicien na yo, ami te, musicien. Musicien atika musique? Atika ne musique, achange même na métier. Soki omoni ndenge akomoka na mawa. Oyoka mawa ndenge nini? Vie akoma kovivre ya mabe, akoma kozanga matambola na komba Wazekwa na monoko. Azalaki présent na ngai Cultura Pays Ville, me akoma nalobi te ke oyo balongwa pano lelo, olobi oyo Josi te, Gabana te, Jesake te, nalobi bango te, oto odon te, onobeta guitare te wana vraiment. Voilà, sera signature. Sera signature, avant signature même. Wana po towumisa suspense te, kozala te, boyebisanga soki eza nani. Toyebisa soki eza nani, me tokoki kopase bosola na ye mba moko, to kokoka vo koyeba moto osola na ye. Nayebi te so na oyeba, nayebi te. Zala topase ye na voi na ye, okoyeba, mpo papa abungaka mwana te. Toza na yo présent Wazekwa, ye wana pembeni na yo, aza koyoka yo. Allô, bonjour président. Oui, bonjour. Boni, voyage l'équipe bien. Voyage, oui, voyage ezoleka bien, mais mongongo nazoyeba, nazoyoka, me nazoyoba motu bien te. Ah, petit na yo kaka. Petit na yo kaka ya palin, musicien, bon, activité se modifia. Ah, na comprendre mbala moko, na comprendre. Ah, Sol 6 wana ezali Sol 6 Fernando. Danger. Sol 6 Fernando, ah. C'est tout ce que président oyeba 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 voix eleki déjà directement quoi. Bayebisaki nga ke ba Ah, donc comme eza makambo ya verbe, oluka mpe nazala nayoka ndeni na ndeni bokosolola. Mais sinon séjour kuna ezoleka bien? Séjour ezoleka bien. Surprise vraiment bosali ngai, Gloria, nga nasepeli mingi parce que Fernando azali exemple ya monene na Cultura Pays Vie. Omoni, donc ye akendaki d'abord nano Poto na ndenge na ye. Omoni bamission mingi na ye na bango na Poto, bamisusu bakima, bamisusu baya na ndenge susu na bango, me ye namemaki na Poto te. Ayaka na Poto, akima te, ndenge aza wana kaka na Poto na ndenge na ye, aza somo, ayebi kose débrouiller. Limbisa biso mpo na bongo. Tokona koloba na ye, tonga mpe totuna question wana ke Sol sisi omemaki na Poto, akimi, achange mpe mama métier. Te, ye akenda Poto na ndenge na ye, eza lokola neti bapitu Concorde. Donc nasi na ya na ye na Poto, me mokolo miyembe. Bon, oye na ye na poto, mais moko mosusu ayi poto na ndenge na ye. Voilà, donc le Sol 6, Fernando ye aza bongo, mais c'est un courageux, un garçon qui se débrouille bien, même na niveau ya poto awa aza na basalon. Talaka, na niveau ya poto ozala na salon, tosala mindele. Bon, peut-être eza valeur oyo bato bazopesa na Kisasa te, mais mokolo bakocomprendre ye, bakocomprendre wana. Donc vraiment atangi classe ya coiffure, donc awa na poto aso na sonaka na mindele te, asalaka bango misuki mpena kitoko. Bon, naopesi bonne chance mpe asala salon moko ya kitoko na niveau ya Kino wana, LTC. Nasala mpe déjà clip moko na kati ya salon wana. Voilà, donc c'est un garçon à encourager. Bato oyo tona balongolaka soni na culture ya bango wana. Voilà, merci mingi vraiment na surprise osali ngai. Mais président, ngai ngai natuna likambo parce que nayambaka na émission, natunaka likambo wana ya kombo wana Sol 6, po soki tobeti bacalcul na ndenge ezali lettre wana sol, donc sol wana ebandi na S et 6 wana eza chiffre 6. Biso tout toyebi, surtout yo moto ya verbe, yo koyebaki note 6 wana mingimingi ekendaka na bamonde ya ténèbre na ba S wana. Nani apesaka ye komba Sol 6? Te, bon, je pense que eza kombo ya mipesa ye moko. Soki nga moto apesa ye, loba na apesa yango na ndenge eza ya musique, mais nazoyeba susu bien te, mais faut ezala kombo moko ayaki nango déjà. Po baanalyse nango ekendaki ke sol ezalaki Satan, na ndenge mpe ezosone mpe, ocomprendre, sol. Donc ekei lokola 6, bon, 6 mpe. Non, sol 6, sol 6 ezali na musique te. Sol 6 na musique ezali, donc sol ezali lokola clé moko boye ya banote toutilisaka na musique. Elle moko air moko boye, omona, beta nanu, beta nanu sol 6. Donc sixième ya sol ezalaka, c'est-à-dire que na kati ya baclé ya baguitare ezalaka, omona, beta nanu septième ya nini oyo, beta nanu bémol ya eloko boye, ozomona. Voilà, eza na sens wana. Eyaki kaka kombo moko epesami mpona elengi ya musique, mpona ndenge ayebaki mingi guitare. Mais en tout cas, cultura pays vie, tosangisa yango te na makambo makisi. Ozwa na bato balongwa na culture ya pays vie, na bato baza pembeni kutu bababaka ata libanga, moto akobetele lisolo ya Kinshasa te. Donc omoni orchestre wana ezalaka boye boye na boye. Non, ndenge nakoma koyoka pasi par là, esalaka nga pasi mingi. Mpo na ngai, nasekaka moto oyo asimbaka kisi te, nayokelaka ye nde mawa, parce que soki ozokoka makambo tu, bazwila yango kisi te. Voilà, eza nde mpona nga namona moto aza en bonne santé te, akoti na pharmacie, balukeleka eloko andela. Donc bato bakenda kozwaka kisi, bazwa yango certainement parce que baza na balakine moko boye. Olia force na mosala, ya préféré kaka nzela mokuse ekilkela pays vie. Donc makambo ya kisi kutu bosana, bosana. Donc eloko wana nasala ezalaka fierté makasi mpona ngo. Voilà. Voilà, na olinga mpe bokabwana na Fernando Sol 6, un mot par rapport na ye, parce que des artistes à coiffeur eza eloko moko eza kaka na monde ya art, mais musicien, kolongwa musicien na coiffeur, tomona bacoiffeur mingi bakoma bamusicien, mais alongwaki musicien, akomi coiffeur mpe azosa fierté ya Monstre d'Amour. Partout bayambaki na émission sa komba Monstre d'Amour, baposaki, faut baposer kaka question Monstre d'Amour. Un mot par rapport na ye, mpo tokabwana, mpo toza na salon na ye awa, tosala émission, apesi biso place, parce que ye mpe aza na bapréoccupation. Oui, donc mona koloba pa aleki na ngai Sol 6, donc vraiment osalaka fier. Et puis donc ozali parmi bato oyo soki oyetalanga na ndako, soki namoni voiture na ye, ye okoti, okovanda yo moko, oyebi, ovanda ata toute la journée, tozosolola kaka. Donc nalemba kosola na garçon wana te. Aza na baidée ebele et puis aza na bavision. Donc merci mingi vraiment na oyo bosali mpona ngai lelo, mpona surprise wana. Donc nasepela kaka ke eloko oyo atouche, makambo oyo atouche, ndenge ezwa succès awa na poto, ndenge aza na basalon na niveau ya Kisasa, mpe ezala salon moko te, akoma nango mpe mibale ndenge eza na poto, mpona mpe akoma nango susu koleka, mpona vraiment mosala na eyebana. Souci na ngai, po aza na mposa asala école, asala école ya coiffure. Voilà, donc vraiment Nzambe asunga ye, kende liboso. Mwana wana aza na mingi ya kokabonga na bato. Voilà. Libéré déjà bima na ye, président yake déjà. Président akei, sikoyo tocontinue mosala, émission toyelaki vraiment kosalela. Président, baverbe na ngai na nango awa, mipiko nana, baverbe na ngai mipiko tia tia. Voilà, moko ya liboso nanu: bopikiliki ezala ezalaka mabe, mais kasi mbuma nango ezalaka elengi. Olinga oloba nini par là? Oui, te, bopikiliki eza patience. Oni patience ezalaka nango kitoko te. Oni patience ezalaka kitoko te, mais mbuma nango nde moto ezalaka bien, c'est-à-dire fruit. Tant tozokende baclasse boye, ozomona eza très difficile, mais ozopatiente kaka, ozopatiente. To même soki oyi kotala moto alobi ezela ngai, ntango ozopatiente wana boye, ezala eza plaisir te, mais ntango akoyamba yo, osali likambo bolinga kosala to bosololi lisolo bolinga kosala, kosolola, omoni ke mbala moko, voilà, elingi olobaka na ndenge wana. Donc patience ezalaka nango, ezalaka elengi te na vie. Opatiente quoi, ezalaka bien te, mais après patience nde bolamu. Voilà, deuxième question, mpona verbe: soki omoni mutu mpona mbuma se moko ya nzete na ye akomi kolinga kokata nzete mobimba, c'est que c'est que alingi atika mokili. Oui, parce que omoni, elingi oloba boye: soki omoni motu mpona posa ya mbuma kaka moko na nzete, moto aza na nzete ya manga na lopango, ayoki posa ya manga, bamanga eza ebele, to atinda babukela ye mbuma manga moko po alia, alobi kaka bokata nzete mobimba, donc c'est que ye azokanisa soki okontinue kovivre na bato te. Yango nomoni eza lokola esprit ya sabotage. Omoni, eza lokola esprit ya sabotage. Mobali lelo akokolinga mwasi to mwasi akolinga mobali, baza na baprojet moko ya milai to baensemble, baza na makambo bakoki kosala. Bomona moto mosusu aye kosabote bolingo na bango parce que aza na posa ya kovanda même na motu asa alobi kalingi te, asanso wana mpe comprendre. Basabotage tomonaka na vie ezalaka parce que, mais oui, yo exemple, lelo mwasi na mobali balingani, mobali moko aye kotya trouble na kati na bango. Oli mpe mwasi yango lokola azwi ye avanda na ye, mais non, ya sikoyo akatisi nzete mobimba kaka mpona posa moko boye ya mbuma. Nsima nango, voilà, donc eseke azali na posa ya kovanda même na mwasi wana te. Na ndenge na biso ya na ndenge ya bokoko, ntango moto azokatisa nzete ya mobimba ndenge wana po aza na posa aliaka mbuma moko, eza signe moko ya mabe. Elingi olakisa ke liwa na ye ekomi pembeni. Na kotema mabe na ye, akomi kokatisa biloko oyo bato bakosika na koprofite nango na nsima. Tomona yango même na baAfrike wana, moto akozala na babien ebele, soki amoni asentir kazoki na maladie moko boye ekosenga peut-être akufa noki, omona komoteka bandako na ye. Donc c'est que akovivre suna bino longtemps te, apefera ateka yango, ye moko alia mbongo na ye, olie kotika na biloko na ye. Voilà, monstre oyo, verbe mosusu olobaki wana elobamaka mingi, elobamaka mingi, mais naye nayeba sikoyo yo olobela ngo na sens nini. Ngungi akanisaka azokanisa baobetele maboko, mais nzoka nde baoboma ye. Donc verbe wana esekisanga mingi parce que moni ngungi ntango azoyoka na kati ya ndako moko, bato bazo ntango ozolinga oboma ngungi, ezalaka tozobeta lokola maboko te. Nazwi image wana mpona kolakisa ke soki ngungi aconfondre maboko wana lokola ndeti bazokumisa ye, azosala erreur, puisque biso tozoluka nde toboma ye. Lokola tozozwa ye te, yango wana azoyoka yango ezobetaka mwa mingi, yakanisi tokumisa ye te. Mais voilà, donc esika mosusu okokanisa te bato bazokumisa yo, elekaki esika moko boyoki gloria boye na boye, bato ntango ye bato bazoseka yo, bale mosusu bazoseka yo, yo bale mosusu mpe bazotonga yo. Donc ngungi esika nakanisaki bazobetele maboko, nzoka nde eza esika bazoluka baboma ye. Donc mpona biso bato mpe eza leçon. Esika mosusu okanisaka neti kinga soki nake kuna bambanga bien oki, non, nzoka koyamba wana ezalaka. Donc voilà, bazosaka na esprit na yo quoi, voilà. C'est très bien réfléchi, monstre d'amour. Mais eloko verbe mosusu nde yango bato mingi mabala ekufa, bazonga mibali baboya kozongisa bona mabala likolo ya verbe ya monstre. Monstre alobaka soki mwasi abomi libala, soki azongisaka, azongelaka eloko. Donc mabala ebele obomisa, mabala ebele likolo ya verbe wana. Ebomisa te, ebomisa te. Donc ezali kaka te ntango moto azwi décision mpo akabwana na moto, donc c'est que moto wana réfléchir bien. Alors soki sikoyo ekomi akomi oluka azonga, il faut mituna: azolinga azongela nini? Est Est ce que abosanaki eloko te? Ekozala kaka abosanaki kolinga yo bien. Voilà, acomprendre que non, moto wana oyebi nasala erreur, fallait nalinga moto wana bien. Donc nga nalobi te abosanaki eloko na ndenge ya mabe kaka, ozomona. Donc abosanaki eloko moko, tantôt abosanaki kolinga yo mpenza bien, afanda nango malamu, aye kose rendre compte na erreur na ye. Tantôt mpe moto mosusu akomona ke non, avant tokabwana na motu boye, fallait mpenza nde azala susi ya motu te. Akosani nde tozongani nsima nango atieli yo poison mpo bato bazanga yo. Bato ya ndenge wana bazali. C'est-à-dire que mais nalobi kaka ke abosanaki eloko, mais eloko wana eza nini? Ezali forcément eloko mabe te, ekozala te nde na otoloba abosanaki mpenza ke fallait kolibana bien. Monstre, est-ce que dans tout cela, na ba verbe oni mwa moki oyo nga nazalaki nango, à part oyo baninga na baza nango, dans tout cela, monstre, o os'inspira na nini na nyonso tu wana? Na nature, na mwasi, na mobali to na nini vraiment? Toyeba. Na nyonso, parce que bato bakomona yango na livre oyo nazosala, c'est-à-dire bakomona eza na chapitre mosusu nazolobela makambo ya Nzambe d'après banzembo oyo nayemba, d'après mpe makambo mosusu nazala nango oyo moko na nzembo eza te. Place mosusu nakolobela makambo mpe ya bolingo ya mwasi na mobali, mosusu mpe kaka ya métier, ndenge ezalaka mwasi na mwasi to mobali na mobali, voilà. Donc mosusu mpe ezali sur banyama, mpona utiliser image mpe ya banyama mingi, banzete nde totoloba wana mpona elongi ya mbuma se moko asengi bakata nzete mobimba. Okomona na verbe mosusu naloba aventurier moko boye akoti na zamba, ozomona. Donc asengi bakata nzete mobimba kaka po asala cure-dent, ozomona. Neti eloko ndenge wana, il faut naexpliquer. Donc nzete mobimba ye na mposa ya cure-dent, eyo osengi bakata bakata. Aprouve bato ere ya mopepa Nzambe kaka mpona cure-dent. Donc bokata nzete wana, sikoyo ntango bakati yango, lokola ye kolo lopango, donc ye mokolo nzete te, ntango bakati yango alobi: "No, bosalelanga kaka cure-dent oyo etikali wana, bino bobwaka nzete yango." Eza mpasi mingi, c'est-à-dire elingi koloba nini? Nazongi na domaine par exemple ya makambo ya kolingana, mwasi mosusu na mobali bakolingana, bazopense basala makambo ebele ensemble, peut-être même bavivre ensemble, komema mpe ensemble. Donc omona motu moko aye na kati wana, edéranger relation na bango. Ayaki na posa nde mosuku abima na mwasi to abima kaka na mobali, ye azalaki nde na posa ya kocontinuer te. Yango nalobi ke donc aventurier moko boye apasi nzete mobimba kaka po asala cure-dent, alors que na nzete bokosala mbetu, bokosala, bokozwa bakoni, bokosala makambo ebele na nzete. Mais ye azalaki na besoin eloko moko ya moke, etalaka cure-dent ndenge ezalaka. Vraiment. Voilà, donc adéranger likambo ya monene mpo na ye asala nango mpe likambo monene te. Wana tobenge motema mabe to égoïste? Moto abongo tobenge nani, égoïste to motema mabe? Olobi égoïste? Oui, aza égoïste, aza moto ya mabe. Yango nazoka ata tozo baboya mabe, donc ba mabe makasi. Moyen te, ezo vraiment ebukisa nzete mobimba kaka po yosakana na yo, c'est pas bien. Bon, Monstre d'amour, napesi su baloba epa bandeko na nga mpe mpe toza misato awa, tozocontinue émission. Monstre, merci beaucoup. Présent, avant na toleka na deuxième surprise na biso, aza mpe kaka mwana moko nangi natuna motuna moko boye. Présent, oyo edérangeaka ntango mosusu bato na nzela, bato nyonso, mwana oyo mwasi oyo baviole ye azwi zemi, na mwana oyo ya ndako baboti na ndako, na mwana ya makangu, mwana oyo akozala considéré eza mwana oyo wapi? Mwana oyo ozala nini? Mwasi oyo baviole ye, mwasi oyo baviole ye azwi zemi, mwana oyo aza ya mariage na mwana ya makangu, mwana oyo, oyo Monstre d'amour okoconsidéré na ndenge ya proverbe na oyo ezala nani? Bango nyonso tu, bango nyonso tu, parce que valeur eza nde ya moto, eza ndenge moto yango ndenge abotameli te. Parce que soki ozwi même kobotama ya Jésus Christ, tokoloba bango nini? Donc l'essentiel kaka Jésus Christ abotamaki, ezalaki rapport ya mwasi na mobali te. Donc ngai ndenge zemi ekoteli, ezo nazokipango te, nazokipe nde valeur ya moto abotami. Moto abotami, ezala baviolaki mama na ye, ezala soki ndenge nini, mais l'essentiel moto wana faut topesa ye valeur et puis torapelaka ye te quoi, torapelaka ye te mingi babotama na barelation pene ya mwasi na mobali, tout ça boye na boye. Bana wana mosusu omona baza mpe na bizaleli moko mpena, donc yango te quoi. Donc je pense valeur ya motu ezali parce que aza motu et non eza parce que awuti na famille boye to ye eza nini, batiaki yango na sorte boye. Voilà, je Deuxième euh, question na ngai eza batelemisi Eclipse Mososo boye, batelemisi par exemple euh, Élysée ou bien Junior Wendo na tie bango wana bapesi président Wazekwa invitation moko kaka invitation moko kaka batie bamise misato bape papa pona mwana moko akokende na ye poto mwana yo okomema. Ah, wana eza question moko ezali difficile parce que omoni na baorchestre te ya makambo ya orchestre te ya makambo orchestre eza makambo ke eza privé fete moko anniversaire libala moko bo babi président voisin kopona mwana moko mwana nini oyo kopona komema yango na yango na bandaki koexplike ndenge wana mpona kokóma na place oyo question otuni ngai c'est-à-dire ke nakokende mpo na ngai nakokende na moto azali prêt mpo akosala baeffort mingi te mpona koaccompagne ngai. Soki bango nyonso baza prêt. Pardon? Soki bango nyonso baza prêt. Ah, bon, wana nakotala nakozala sur place parce que kaka otuni eza kaka moko ya solo te. Napesa exemple. Oza ya solo te, je pense que Freddy Akimba représente biso deuxième surprise oyo toyeli na plateau. Oyo toyeli na plateau aza mpe mwana moko awumeli nao na mpasi na bisengo, azalaka na présent oyo aza kokende bapoto ye atikalaka na masasi na baproblème. Nga lokola na kodirige plateau na kotika Freddy Akimbe apresente biso deuxième surprise toyaki no na plateau ya lelo. Est grave mokuwa bongo ndenge ndenge nalobaki na yo na ebandeli nga azalaka mingimingi moto na vérité. Nayebi te soki oza kose rappeler na match moko ebetamaka Léopard na Centrafrique. Oui. Yo mpe ozalaki invité, non? Nazalaki invité par excellence Denis Kambayi, oui. Voilà, ozalaki invité. Yango omoni totunaki yo soki neti bapesi yo invitation moko okenda nani wana, olobaki eza vrai te, mais pourtant ezalaki vrai. Mais l'heure okendaki na invitation wana, obetaki ndule fimbu, obetaki fimbu, mais Eclipse Mososo akendaki te. Nayebi te ezalaki par surprise nde basurprenaki yo simba micro to ezalaki ke yo kende kaka bongo. Yango kuna nga nayembaki te, nasimbaki te micro te. Fimbu eza kobeta ndenge batiaki yango na stade, fimbu batiaki yango na stade. Non, c'est-à-dire Eclipse aza garçon moko vraiment parmi bato baporte mingi na kati ya culture ya pays mingi. Moni nasepelaka parce que toya na ye poto plusieurs fois, mais apensaka même kotikala awa te. Mais nayebi ke un jour akoya na ye mpe poto peut-être na ndenge na ye. Mais ndeti ntango babengisi nga kuna na makambo ya bale, nayebaki nakendaki na invitation ya ministre, nayebaki te ke nakebi na bafimbo kuna to tokobina fimbo saki na tokoganye eza te. Donc ezali kaka chance ke bon po biso soki tokoki likambo mingi mingi ezalaka échec te. Yango wana, voilà, toganyaki, mais nayebaki nano te soki tokoganye. Voilà, mais oremarke namemaki mpenza musicien moko te, nakendaki kaka mingi na bagarde du corps kaka na bato ya bureau, mais musicien mpena moko nakendaki na ye te jour wana. Voilà, surprise oyo ya mibale oyo tobombelaki yo ezalaki bongo Eclipse Mososo. Nayebi te soki Ah oui, oloba ah, nini. Merci. Ouais, bonjour Prise. Ah, bonjour Eclipse. Ouais, nasepeli fort tala yo mokonzi. Tozosala émission na kati kaka g todéveloppe kaka mpona masolo ya mouvement bani yango moi mpe abenga comme invité surprise yango moi tozaza na bango tosala baémission. Ah, Eclipse, merci mingi. Yo oza chef d'orchestre, donc nasepeli mingi ndenge ozokamona baninga na yo. Banda yo ozwa moto ya orchestre wana, baventure na yo eza kosala liboso esalama su te, bango mike mike ezalaka su te parce que yo moko ozalaka cool, ozalaka na bango bien. Nasepeli ya trop. Merci mingi na surprise osali ngai. Ah, merci mingi vraiment. Vraiment, président, nazo proposer question moko boye oyo yo mpe oza wana eza ema ke question te eza ke Eclipse Mososo boumeli makasi na président na yo, moto to ayebi yango, président na yo mpe alobaka malamu na yo. Ta mosusu eloko moko olobaka na ye na kuzu ou bien olingaka oloba na ye mais ozwaka occasion te, topesi yo vraiment micro. Caméra yango wana, Omba azali, Gloria azali, nga nazali, président na yo mpe azali, azoyoka yo, oloba na ye eloko oyo peut-être ozwaka courage ya koloba te quoi. Te, vraiment, vie aza déjà vie oyo asala tout mpona biso. Soki lelo nga lelo nakoma lelo mososo, lelo eza grâce ya vie, na vie oyo président na ngai Monstre d'Amour, ye moto asalanga façon na mpo mokili eyebanga. Elo neti nakoyebi soki neti naloba te. Bon, ah, nayebi te, nayebisaka vie baidée oyo ya bien aza nango mpona mouvement na ye na biso bapeti na ye, asalela yango, ayoka gauche droite, asalela motema na ye mpona avancement ya orchestre na ye na biso mpe bapeti na ye, mpona image ya orchestre ezala bien quoi. Eloko nakoyebisaka yango wana. Président, oyoki ndenge mwana no alobi? Nayoki ndenge alobi. Bon, ngai oyo nakoloba mpona Eclipse, po ye azalaka na bakanda mibale apesa ngai, ocomprendre? Azala na bakanda mibale apesa ngai. Nga mpe na profite, ye alobi, nga na profite naloba yango. Omoni Eclipse ndenge azali wana, azali parmi bamusicien oyo aye na voiture na lopango. Donc soki te, soki bakosali nga mpe prix, soki te eza mpe prix wana, nayebi te. E balobi prix ya voiture, nakoti na ndako mbala moko, nasombeli ye voiture. Nayebisi Eclipse, na zwa voiture yango, ezalaki Mercedes moko boye, coupe 300. Nabi: "Eclipse, lopango eza monene, tika voiture wana, napesa yo mbongo okeza koyekola kokumba, nsima bongo ya kozwa voiture wana." Akosa ngai, alobi: "Non président, ngai na nokumba yango te, banokumba ngai." Mais nabi: "Bon, ça va, donc ozwa voiture ta." Donc osombeli moto voiture ya discussion te, yali peut-être bayebi soki ke présent naaluka voiture moko bongo osombela ngai te, yali kaka ke présent namoni voiture wana, sepeli yango, ba nakoti na ndako, nasombeli voiture wana. Mais Eclipse ayekola kokumba na voiture wana, alors qu'il fallait ayekolaka nano na bavoiture ya mike. Faut mona ndenge atutisa tutisa voiture yango, donc ewumelaka te. Donc mpasi wana, eloko wana etikala nga lokola mpasi, parce que ezalaki eloko moko ya valeur, tosomaki yango cher. Toye poto, Eclipse azongi na ML na Kisasa, mais ML wana, faut mona ndenge aotraite yango. Donc nayebi te soki alingaka atambola na makolo kaka, nayebi te. Peut-être malofu nayela ye vélo, comme ça ezala bien, mpo wana na bapane nango twana osepela yango mpenza mpenza calmement. Azali nango wana, yango moni toseki makasi, Omba. Monstre d'Amour, Monstre d'Amour, eloko moko nga nasepelaki te, mososo ozela nakoki nao te. Eloko moko nasepelaki te, oyo vumiselaki nga bien te, ngabi ndenge nini Monstre d'Amour aza musicien, aza chanteur, aza animateur te? Fimbu eza ya mososo, ndenge nini ake kose retrouve na Stade de Martyr, azobeta, azobina fimbu sans mososo? Ngai namona yango louche. Kabi non, jour nakozwa président lokwa mpe mososo aza awa, natuna mpe président: "Président, ndenge nini okoki stade sans mososo na cri na ye ya fimbu?" Tant que yo président osalaka cri te. Te, omoni, biso tutila toyebi biloko ezalaka te ke ya mososo, ya président, ya moto boye. Ezali eloko ya kitila toyebi, ocomprendre? Donc soki banokabola ndenge wana, eza malamu te. Neti danse wana, fimbu, nga moko nasalaki yango. Yo moto osalaki yango, président? Fimbu, fimbu ngai. Ah bon? Nga moko nasalaki danse, nga moko mpe, ngai moko mpe nasali ndambu ya animation. Mais sikoyo ntango ye nango otalaka sikoyo Jésus na bango, ntango opesi sikoyo mososo te, ngai mpo nga naza koboka kaka fimbu, fimbu. Ye sikoyo abakisi soki osakani, fimbu, et puis na chicote. Omoni mayele ya animateur, omoni place nalobi ke baza bacollègue na ngai. C'est-à-dire ke ngai na ye na esprit kaka ya fimbu, même nga mona naki te, tolobeta kaka fimbu, fimbu, topema te. Ye sikoyo abakisi soki osakani na chicote. Omoni e chicote wana, wana biloko na ye. Mais danse, nga moko nasalaki. Même mikolo nango tosala danse moko boye, "Bomba mwasi na yo". Voilà, "Bomba mwasi na yo". Bomba mwasi. Message eza nini? Danse yango ndenge kozala. Message eza nini? Bato babomba basi na bango? Faut kobombaka ko, mais faut kobombaka, faut kobomba mwasi bien te, parce que bato baa mabe mingi, bato baa mabe mingi. Mais Monstre mpe, excuse ngai, naloba mpe, bato mi mapata bayebi ye, Alia bayebi ye, nani, mapata bayebi ye, mama Amazon bayebi ye. Yango oyo sikoyo to bayebi yango mpo olobimisi yango mpenza, soki mpenzaka ebomba mwasi na yo. Bon, ngai nakomi étape moko na bango te. Obangaka nini? Wana nakomi étape moko na bango te. Okomi étape moko na bango te? Na bango te. Na ndenge nini président? Mokolo mpe nakoma etape moko na bango te. Bango bango baza na basi na bango, bango wana na basi bamama motu kitoko, mais ngai nakomi etape moko na bango te. Na sens nini? Parce que ngai, je pense que soki lelo bayebi ngai en tant que artiste, oyo nyonso etikali wana mosusu mpe ezala vie privée ya moto. Omoni, parce que tomoni baventure ezeki mingi na kini wana, omoni baventure mingi. Yango wana mwasi faut kobombaka ye kaka mwasi te. So aza na mobali, faut abombaka mobali na ye, parce que motema mabe eleki mingi. Voilà, bango nakomi niveau moko na bango te, mpo na niveau mpenani balakisaka na bango. Bon, ça va, basalaka na bango mpe mabe te, mais nga na réfléchissaka bongo te. Merci, président. Président, tokomi presque na suka. Tolingi toyeba eloko nini yo bakisa na musique congolaise. Bon, na musique congolaise, nabakisa biloko ebele, biloko ebele. Donc d'abord, omoni ndenge omona, omoni lelo ndenge ekoma, soki moto asombi CD, eza en même temps na DVD. Ngambo nayaki na eloko wana, omoni, po biso tozalaki kiti, toza orchestre ya générique. Obimisi nzembo, sikoyo générique bato bazomona yango nano te. Yango wana, na période wana, nayebisaka producteur na ngai Kiki Touré: "Kiki Touré, album oyo nalingi soki ebimi, ebima mbala moko, ata na nzembo moko te, mibale, me bato faut bamona bapa ya danse ndenge tozobima." Ye moko ayebisi nga: "Félix, me makambo nano esalama te." Nga na bi justement moko nano esalama te, tika tobanda yango. Eloko wana na apporta yango na musique na biso. Oyo namonaka na apporta soma moke na musique na biso ezali baverbe, kopesa bato bacourage, balukaka te batanga kaka na balivre to bayoka na bokoko na biso. Nazolakisa, nalakisi na bato ke biso mpe tokosala baproverbe na biso, omona mpe siti te, mpo biso mpe tokozala bakoko un jour ya bato mosusu. Je pense que so tokosukaka wana, mais nayebi ke na porta makambo ebele. Et puis rigueur na chorégraphie, rigueur na chorégraphie. Tala neti lelo bato bakoma koloba générique Cultura Pays Vie, mais eza mpe naya kokuta baorchestre mosusu eza kobeta générique makasi. Et puis so toaporta lisusu eloko mosusu na générique, quoi. Donc ekoma kutu mingi, soki olobi koma générique, moto akanisi nde Cultura Pays Vie, alors que ezalaka bongo te ntango nayaka na Kisasa. E tosala tout, toluka kogagner place wana. Eloko wana eza quand même eloko moko oyo esalama na Cultura Pays Vie. Merci beaucoup, président. Tokomi vraiment na suka. TV eza ngonga 50 minutes déjà tosololi na yo. Un mot à dire na ba bainternaute, na bacongolais, na badiaspora oyo to balingaka mokuwa bongo, mpe na message moko clé na proverbe moko kotikala biso. Eloko na koloba vraiment, Gloria, ezali omoni, tosali émission moko oyo eza polémique te. Tosali émission moko, tosali nga basurprise, omemeli ngai Sol 6, Fernando Eclipse Mososo. Vraiment, na kosenga baémission mingi na poto oyo ezosalama mpe na internet ezalaka mpe boye. Omoni, ezalaka te kaka toluka oyo tozobenga buzz, c'est-à-dire que heure moko bato bakomi kokosa bato. Omoni, naboyi natanga bakombo ya bato. Momoni mpena batie kombo ya moto, titre ya sujet oyo soit disant moto akolanda. Moto alandi sujet wana, na kati amoni kutu même likambo wana baaborde yango te. Wana ebanda okoma neti mo escroquerie na niveau ba internet, c'est-à-dire que moto asali kaka titre moko mpona bato bazala encourage batala. Mais exemple neti lelo, Gloria, yo olobi ke voilà, nazolakisa bino sikoyo ndenge musicien moko alambaki moto. Donc toyokuku te mpenza azolamba moto. Est-ce oyebi ke osala mpe eswata olinga natala awa mena nango alambaki moto wana? Par exemple, balakisi nga sikoyo nazolamba oyo na kati ya nzongo wana, motu nde azali me na suka nango bomona bota ezalaki nango soso. Omoni kibule, pourquoi tosala titre moko ya lokuta par rapport kaka mpona bato balanda biso? Non, eloko wana vraiment, bino bomeka korectifier yango. Eloko mpo esala succès, neti titre ndenge eza wana, esona nango na bida livre moko te, mais eza na succès ya danger. Donc tozo obligé kaka tosala buzz na lokuta te, na kofingana. Nasepeli na ndenge moko bokocomprendre te mo biso tosali, parce que ezali tozopartage surtout baverbe botuni ngai wana. Bato mosusu mpe bayebaki ntina nango te, bayebi ntina yango. Voilà, donc tolobaka kaka nde ezala makambo ya koswana na bato to koswana na motu moko boye. Merci mingi vraiment na initiative kozwi, merci beaucoup. Merci président. Tozo annoncer bana poto ke yo moto opesaki idée émission oyo lelo esalami mpe toyebi ka tobandi na yo, tokomeka mpe kozwa bamisia mosusu babunga baka na poto na telefone mpona kolamusa lisusu musique congolaise na révélation mpe mwa ndambu nde obe tokipaka bamusicien na yo te, mais tozwi déjà Eclipse, tokoluka biso mpe batikali tikali baélise bango nyonso, vraiment tozwa bango na plateau, bajunior Wendo, baflori Fleur oyo baza partout, bafrancis nyonso. Francis déjà alongwa koma na maison mère. Francis Mel, voilà. Francis Imel, Francis Imel. Voilà, tokolukaluka bango. Bato bayeba bango te. TV eza ngonga, totiki yo bon séjour mpo tosisa émission, otikala malamu, mais proverbe moko mpona bapeuple congolais. Proverbe nakoloba kaka nde nazoloba mikolo oyo: mwasi na mobali soki balingani, ezali mpona bapekisa makambo mingi ya mabe ekomela bango, lokola banzala, lokola bango moto moko atongaki bango bamakambo ebele, mais moko na bango ye nde akoma source ya baproblème te. Donc mwasi na mobali soki basangani, il faut baéviter nde baproblème ekomela bango. Olie sikoyo bino boéviter baproblème ekomela bino, mais moko na bango omona ye moko akomi susu source ya baproblème. Eloko wana nde ezosala ekokosala mpasi tolinga. Donc eza lokola neti moto azomona akepa ya docteur, abi talanga nano misu. Donc mwasi na mobali baza lokola moto azobela akepa ya docteur. Bon, soki bango bale basangani, eza mpo moto abonga, eza te ke moto akendaki pa docteur azomona akomozonga akomi aveugle, parce que bacouple mingi ekoma bongo. Donc olingi moto ozomona, mais bana ntango bosi olingani bo okomi aveugle, makambo eleki mingi quoi, trop de problème. Voilà, wana eza biloko wana mabiloko ya Merci président. Ah oui, on va. Numérica mpe eza na besoin soki oye mpo bamipiko baverbe ezali awa natangi kaka ndambo mpo fota temps. Soki bona okitiki, tokobeta mpena émission spéciale kaka mpona expliquer soki baverbe, mpo naza nango ebele, nabimisi kaka ndambo, président. Ok, merci mingi. Merci. Ok président, totiki yo, tobengani mokolo mosusu. Nzambe abatela yo, séjour malamu na poto. Merci, abatela mpe bino, merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était là présent Oisé quoi na micro ya Freddy Akimbe, Gloria Olangi, Omba Potongo, surprise qui Eclipse Mososona, Fernando Oyo LTC boka LTC LTC Sol 6 ça expliqué biso eza moko na kati ya kitaba barabeta son Sol 6 wana. Freddy, mon commentaire moke par rapport au président lobi ma pesi biso pe conseil hein, alobi émission bo ezala raté, idée ekomi ya sika, tolongola propos osala besoin te, faut ofinga kaka moto tosali afingi moto te. Freddy, moi commentaire ya moke par rapport au président lobi. Te, moi commentaire yango eza en tout cas président, ngai d'abord première fois na yamba ye boye e na retenir kaka eloko oyo aloba: solo mabe eyebana mokili mobimba, mais balingaka yango te. Nayo comprendre ntina nango. Ntina nango eza omoni bato bazocréer toujours babuzz keno te, alingi kaka ye, omoni. Arrête ça, mosala. Voilà, donc ye azokanisa peut-être baolinga ye, mais balingaka ye te, ça c'est vrai. Donc merci beaucoup na yo président Wazekwa S Grave Moko wa Bongo, monsieur Google, en tout cas. Donc ekenga droit au cœur et merci na ndenge oencourage biso. En tout cas nasepeli makasi. Donc commentaire na ngaka moke kaka yango wana. Excusez-nous, Eclipse Monsoso, commentaire à mon cœur aux présent, on dit te ke oya boye wase kona te fo esala ndeni. Et puis atumbi. Tumbi mpe. Soki bamonako makolo eza mpo yo moko olingi. Te, wana ezali maseye, oyebi kaka baseye wana normalement volant evanda bien te, mais mitu deya volant G temps plein ekweya déjà, basanti ka G te wana vie ti wana usine ya bapense. Mais c'est Google, moteur de recherche, taka dasala deya tout nde asa deya émission bango kuna na eloko aloba te mpo donc talaka sagesse grave, mais napesi babiga place azali. Et puis boyoka nde apanzi système mpona fimbu film tobetango diyo na vv na danse na moi edoge Chris boko tokosala yango fimbu, mais na koliso ndenge ya kindoki beti bashikota soko pati pati yango lelo fimbu. So otali lelo na YouTube, omona même bato bayemba na chorale, osentiment chorale na boye na te na YouTube na ondima te non. Oh. Bayemba ngo na chorale mpena boye, nga mona tali na chorale bayemba film, donc epesinga crack, donc na comprendre ke bord mpena donc desimbi. Merci. Bango baza mposa babengaka mpona liboma masika boya mabe, bakozwa ngo na +243 9 91 60 77 41, +243 9 91 60 77 41. Enik Josue Kakuji na kati ya Québec, yoyebi kaka masolo yango, Junior Mokaso na France na Rai Chibanda bamasi na nga de Saint Escobar na États-Unis et puis euh, émission oyo ya président et puis elle apesi mbote soki mpo afali edjib na kati ya States Christelle Blache na Paris big up. Omba Potongo, mwa commentaire président alobi esali ye bien koyoka kopose ba question ya ba proverbe oyo aloba aloba expliquer bato bato mosusu bacomprendre yango te. Esali yo ndeni président reconnaître que biloko pose esepelisi esika aza na mboka mosika na Paris? Esali bien mpo mosala oyo tosalaka yango, totangela yango classe. Gloire Olangi, ntango ozoyamba mutu, totalaka baqualité ya mutu nde ezoyamba ye. Monstre d'amour, monsieur Google, tiaka baobenge Google. Sikoyo yo yambi na émission, pose question nini opose président, ndenge nini président pesaka nanu programme ya mouvement eza ndenge nini président? Nde te batalaka mutu, monsieur Google azotema, azopese. Nazalaki mpena ta na ngai okoma kaye mpe yango oyo mpena kaye yango oyo nakomi mpe donc eza kutu ebele. Président, ntango oye, omoni ntango oya vraiment tozwa temps mpena ya odécortiquer baverbe moko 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 mpo esala bien. Mais vraiment merci parce que reconnaître que non, mutu ezosala nga Omba Potongo. Merci vraiment président, noyebi ke voyage koleka bien. Album ozo livre déjà ozokoma wana déjà, biso baomba oyo déjà toza bato ya liboso ya kofungolaka bapage wana moko moko ya kotala eloko nini toyiba mpe mayele na mpo kozala moto ya mayele eza kobakisa mayele. Tosenga mpa tofete mpena mpo tobakisa mayele. Merci na yo Glo Olangi déjà mpona initiative, malgré monstre apesaki idée, mais yo mpenza moto otelemisi biso mpo toya esu mpo tosala mosala. Merci na de la nation 001. Bazela ekoma mission mosusu obengi yo tosaba o te, oyo eza ide oyo azekwa te, wana eza mabe. Te, wana eza mabe parce que yango mosala yango tozo koavance te. Eza mpo Gloire asalaki boye, nga na kosala boye te. Te, sala meluka ya bien mpo so ezalaki ya mabe tokosala te, mpe so ezalaki idée mpe ya moto ya mabe ezalaki monstre te, toka mpe tozwa te. Toka mpe tozwa te. Mais oyo mpa koboya na boyi na ye po tala da monstre déjà ndimi na yango oboya nayebi te. Voilà, eza kodénigrer bamusicien mosusu te, mais monstre apena Google aopesi. Voilà, je disais merci na de la nation 001 kade na mesaka koloba tonton Mbanda Kovo kkk. Na bango te, Kovi baa bando. Kkk, omoni moto wana oyo asengi numéro, bloqué, bloqué ye mpo na ntango expliquer ye te, bloqué ye. Je dis ayo tofoza mwasi tobali. Bazalaki ebele me toponi yo, toyebi pourquoi toponi yo. Alors oyo baolinga bameka epa Fredi esimbi te, bazoye epana mpo bameka, bloqué ye. Voilà, merci. Bamabe makasi. Bwa mabe mpo masolo tobeta yango na bashiko lobanda la loi ya Simplice Ndombele, bwa mabe. Voilà, un grand merci à mama Emili Nzemba, mama Likelemba, babi makelemba Herman zwanga koto na bo mama Emili te. Te matos pepele ya mbetolo. Babi makelemba mikie mikie na Londres bokanga. Po likelemba etikaki kaka moko ya mama Likelemba, mama Emili Nzemba. Naoloba bon, je suis je parle avec cause. Avec cause. Mama Emili Nzemba na Londres, mama Likelemba, merci beaucoup. Et encore monsieur Pichou Mangaya, Freddy Akimbe, mon cordon, mon président, mon boss. Hein, deuxième boss nanga 002 nanga Freddy Akimbe quoi, mama Emili Nzemba na Londres, likelemba mikie mikie bokanga. Merci beaucoup Claude. Freddy Akimbe, moi dédicace pour toi émission ma TV Ngonga TV Ngonga to kata. Makasi vraiment merci na Gloire Olangi ndenge osepelaki makasi na ba na ba biloko ya boye. Donc lisanga bana Congo, Thierry Ngandu de la nation, un bon tonton, l'homme invisible, tonton Banda Kovu VV Kanka l'international, Paola Schengen, Merlin Baou, Ndomba Simayasi le père, Philippe Japan de Philly, à Mama Kati, Bikaka, et puis Papi Kaba qui recule le boss. Donc et puis makambo nazoloba vie nanga Gauthier Mascotte. L'homme idéal, boss idéal, Gauthier Mascotte. Malgré nga na lete, mais nasepeli kaka. Nous sommes vraiment arrivés à la fin. Merci à Freddy Akimbe, merci Omba Potongo. Nous sommes vraiment arrivés à la fin. Je dis merci à Emporio, Armand Totema, Souka. Zaki, émission spéciale avec le président Wazekwa, na micro. Il y a Freddy Akimbe Glolangi, merci à toi. Le vieux Gauthier Mascotte, l'homme idéal, boss idéal. Merci à Capital Oussala. Merci à Janice Tantunga Mputu, Yanita Sita Baramoutouri, merci Nayo. Merci na ba vrai vrai tout. Wana Nelly Moto Moto, là partout partout Nelly Moto, Zaina Zaina Kali, merci na la Congolaise Moulouba, merci na Amé, À Mélanie, Mélanie Mundele, pourquoi pas aussi na ye moko Mirabel Diopi. Merci na yo, merci na belle prévenant. Merci na Mamou Monique, grand frère propre, grande sœur propre, excusez-moi, Mamou, Mamou Monique, grande sœur, là vous êtes. Pourquoi pas aussi à Thierry Ngandou, nombre de la suite, Elise Sanga Bana Congo, venant qui monstre d'amour. Merci na Gianni Sita Ntunga Mputu Yanita Sita, papa na Josta Baramutu, Emporio, merci na yo, merci na assistance. Pour vous avez pour na aider biso margué, margué, motika ki biso te, merci na ba Congolais, merci na présent Wazek, monstre d'amour. Torobenga ba soleil wanga, torobenga ba mission nyonso, oyo bazali ba les bogards aussi cappuccino tozona tozwa pe. Merci na mame mise ba mutama tous pepe ambetolo Malori, c'est la congolaise Capital Sali. Merci à Galaxy, hein, Elvis, oh, vraiment on mon akina ba voiture na ye. Grand frère, merci à toi Ben Dodds, effectivement bilele. Bon voyage, est-ce qu'on a Paris Marguerite Makaki na kini ya, on est ensemble. Merci na esika toza pa LTC Fernando qui musicien moko ya waze quoi. Merci qui encore na bosani TV na David Olito. Merci Christelle Kabia, tu me manques déjà. Merci aussi na Roger, hein, Roger, bato ya Christelle Kabea, merci. Merci na le roi Hiroshima, merci grâce na yo pelelo, obakisa un plus na vie nanga, merci na les Bogards, tu me manques déjà. Les Bogards de moi, tu me manques. Merci à na Yemoko Goté, mascotte, l'homme idéal, génère du banque. Eh, merci grand frère, merci vraiment na Rami Amisi, ya Willy Moucheni Codes. Pourquoi pas aussi Capital Sala. Merci, on se retrouve prochainement avec Kip Oyo, Kombakage. Merci, on se retrouve. Eh, eh, de la nation, l'homme invisible de la nation, hein? Cléboa, et celle Diona, du Sanga Yabana Congo. Eh, quel Dio, wapi. Nelly Moto partout, partout, Sentir Ozaïna Kali. Merci Nayo, la Congolaise est mondele. On se re... La Congolaise est Mamou bah, Mamou, la Congolaise Mamou. Merci Nayo. À Mélanie, Mélanie Mondele, vraie chérie. Boni sango Alexandra. Boni sango ko ba vrai vrai nanga bobunda bitoto kolonga po biso tokenda pa mwali meto nzamba Roger ne nzambe mais quand nzamba gloire kokutana na ye. Merci, on se retrouve prochainement, bye.